Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Déjà au rythme des actualités, messieurs et dames, merci pour votre fidélité, confiance et surtout les abonnements. Ça fait du bien de savoir qu'il y a des grands messieurs, il y a des grandes dames partout motivées et on est là toujours pour vous informer de partout ici dans la ville-province de Kinshasa. Je suis passé, je suis accompagné avec mon confrère, il s'appelle Kevin Panda Leketu. On va prendre un bon moment de s'échanger, un bon moment de partager encore par rapport aux actualités. J'espère que partout où vous êtes, vous ne serez pas déçus. Mais avant de commencer, on va dire un grand merci à notre Dieu, celui qui nous a permis, hein, celui qui a fait grâce depuis ces années-là. Merci beaucoup et merci aussi à notre sponsor officiel, là c'est FBT Missalande. Transfert, ils vont s'effectuer de jour au jour avec sécurité. Merci beaucoup à notre papa, papa Paul Fikipo et maman Nathalie Fikipo. Voilà, si nous parlons le même langage avec l'équipe technique, on peut faire ça déjà. Question pour nous de recevoir notre invité d'aujourd'hui. On va parler des actualités. Kevin. Daniel. Ça va? Ouais, par la grâce de Dieu, Dieu fait grâce, à part sans dire, il y a rien de spécial. Ah, moi stressé, sur la plateau. Stress, ça nous va normal. Ouais, stress, ça. Ça y est, normal. Ouais, normal, on va stress, ça. Soki anormal, mobobela oza banere, toza na problème yana, oza stressé mpona yo, comme oza nano oza stressé, pourquoi telema mabe inoma. De déjà à Kinshasa, c'était comment l'ambiance à Lubumbashi? Oui, Lubumbashi, c'était bien grâce à le boss Pasioti César, le patron César Pasioti, ya Pasioti, Once célèbre Céleste, tout, Lincoln, ya Lincoln Fondation, makambo nyonso ke nyonso pa biso. Omoni César Pasioti, omoni mama Fiston Boboli, un bon tonton, il est tellement mignon, Mbebo Rose Eopesi, Fiston Boboli, je te salue depuis Lubumbashi. Et Bokechu Babi, Hôtel Palace, mon vieux Bokechu, je te salue là où tu es. On était vraiment heureux, en merveille. Oui, en merveille. Déjà, on va parler des actualités. Likitu Panda, en tant que déjà analyste et producteur, on va tout ça très bien ici à la ville de Kinshasa. Mais le tour est un peu là par rapport à l'actualité. Déjà, ils ont dominé. De l'autre côté, il y a Bembe, il y a beaucoup, il y a Biso, Biso, Maman Diana Makila Sport. Et ça, il m'a passé mingi. Et l'actualité aussi, avec le groupe national, les gens qui ont fait moi, nous, entre autres, je ne sais pas, est-ce que et l'autre mec un peu, pour mettre les solos sur Yango. Est-ce qu'on est là? Oui, on est là vraiment. Parce que si on n'est pas là. Non, on est là, on est là. Je regarde les gens qui ont fait beaucoup là. En quelle émission on fait beaucoup? Vas-y, pose-moi tes questions. Tu parlais des actualités déjà. Entre autres, déjà, équipe nationale, les gens déjà, moi, en bouleversement, tout petit peu éliminé, les biso oyo, tozalaki na ye, lelo atiki biso, aza susu invité, epesaki mwa mpasi. Je sais pas, tu as eu quand même le temps ya opasser babomono na ye, assistance na bafilm, makambo ebele ebele, mais au jour d'aujourd'hui, elle n'est pas en vie. Ouais, mes condoléances olobi nanu na baartiste tout ya monde entier, na biso ya les jeunes producteurs. So aza jeune garçon oyo na bali production na bomwana mpe na kinete oyo bapesanga kombo jeune producteur, epa baartiste tout ya monde oyo bandima mpe baconfirma yango. Na bino bandeko nanga bajournaliste, toza vraiment na mpasi mpe mawa koperdre Diana Makila oyo bajorvi mwana bayebi bien, ekokufeli mpenza. Bato nyonso bayebi, bajimi mwana lemba, bato nyonso badelo, bato tout bayebi, comédien tout ayebi ke Diana akufi. Plus vraiment mpasi. C'est une sœur, c'est une belle fille. Ça veut dire qu'aza motu moko, non, c'est choquant vraiment. Aza kokufa oyo toyebi te po ali sika tokufa, sika tokendaka toyebaka te, sika toza na vie, sika tozotambola, tozokende, tozoyeba, mais sikoyo pasi kaka, Daniel. Voilà, aussi, esango yango ekomelaki yo na wapi déjà? Sango ekomela yanga na vai na village, nasenge bayelanga shisha. Nayebi ke papa Paul Fikipo ere otelaki mwana alinga shisha mingi na mams Nathalie Fikipo, oyo baparent na ngai. Nga mwana suka, naza kaka Lukas Fikipo, ngai nazali. Omoni, navai na village, ntango kaka appel esoni, meme atie kaka o shirika atie o va mpenga bi apeni na va, apeni na va o Daniel est morte o. Apeni na va. Ngai bi apeni nini ava, soki va apeni, ngai nasionka conclusion apeni na va ngai. Daniel amona boye nakoza to malili nabolesi ndeko nanga mwasi akufi, parce que nayi na projet mams, tosololaki na mams, abaki fale tokende na compte FBT, ngai yo Dacosta, tokende contribue mpe ya biso moko. Mpona Diana Makila. Nayoki nzoto malili, nayoki mpasi. Mami setenga ah Diana Makila, na raisonne biloko na ngai tout, nabengaka ye, azalaka toujours actif. Nakanisi makambo na ngai nyonso oyo nabengaka ye, azalaka toujours okoko opamusaka elongi, azalaka toujours bien. Diana akufi, esali vraiment mpasi, mpasi na bi non, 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 non. Liwa, tobanga makambo mpo toyebi mokolo te. Dania son liwa na ye elengisaki nga mpe ebangisaki nga mpe nayokaki mpasi lokola ndeko ya ngai ya mwasi akufi na prêtre. C'est-à-dire que esika tookende toyeba, esika tokufa te, tokenda toyebaka te, mais soki toza na esika tokotambola, tokokende tokoyeba. C'est vraiment mpasi. Bon, c'est vraiment, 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 vraiment choquant parce que il y a aujourd'hui déjà sango de partout, bato nyonso ezalaki bango, esalaki vraiment mpasi. Otala mpe parcours mosala ngo ndenge esalamaka de part et d'autre, asepelisaka bato na te, apesaka mpe message moko, et surtout ke bango baza wana mpona koéduquer bamasse, et masse nyonso oyo bazwa mpe quelque part ya éducation oyo eutaki na nzela na ye, bazalaki déçu. Mais déjà de jour au jour sango ekomaki, et comment évolue les choses en tant que yo bopandisa yango, et surtout kozalaki sur terrain? Bon, nakoki kohésiter kovanda te, kaka naza na motuka te, kaka nanga eza na problème, naza bango bapasi, nazosenga nano na bato balingaka mpenza nga, basunga nga bana asomba motuka sika, mpo motuka eza na problème. Nayebi ke grâce ya bato ya mamawa bakosunga nga mpenza nazwa véhicule ya sika. Ntango olinga bino asombaka juke, nga linga nze mwana bwaka juke, esaluka 2 jours matanga ya Diana bi. Espérons nous, peut-être Dieu va faire grâce. Nazwa moto, Daniel akoka te, azwi moto, aketi sika Diana, totala ndako badiana nayo baolela, bayenga mpasi. Nakanisi nayeba ye depuis Lemba, bamoni baduchika panga, namoni na bato ebele, liwa na ye mpenza mpasi. Et comment déjà évolue première réunion esalamaki fi ya l'organisation toujours ya baobsèques esalamaki? Je sais pas, yo ozalaki présent, comment eza koévolue makambo, parce que bato bana mposa ya de jour au jour. Non, nazalaki présent te, nayaki te parce que nazalaki trop busy, nayaki réunion te. Namonaki baninga deyaki ke je pense samedi ya lilobi okende na famille, bayosola te po baévolue, basala moko basengeli kosala. Problème nazalaki, tozela kaka, nalinga suku eloko ya komonanaka te, baréunion mpe ebele, parce que ça crée trop de problèmes, ça crée trop de polémiques, ça crée makambo ebele, ça des zizanies. C'est pour cela nabwaki nanga kaka, namoni nga mpe la patron na Bellevie aza nde na Kini te, ye moto ere aza na réunion, omoni azopesa goût mpe plaisir ya kotia bato nyonso mpe ya kozala na charisme type wana. Oka mpe azalaki netali, ah, nga mpe naseka lokola naza nanga te, mpola patron na Bellevie aza te, abo séjour na États-Unis. Alors, jetons un coup d'œil de l'autre côté déjà de rumeurs. La rumeur est ebele par rapport à liwango. Et puis, comme le na matoi, selon ba rumeur, est-ce qu'on peut discuter par rapport à ba rumeur? Mais vas-y. Oui, ba rumeur déjà, na matoi nazo ka rumeur nini oyo ezo ememi ndeko na biso na liwa? Non, eyaki eza basouci, bastress nde babi azobela ebomi ye, ayebi batension, asalaki AVC, yango moto ememi na ye, parce que AVC ebomaka mpe ebikisaka. So AVC eza eloko moko ya spirituel, malgré badini esprit. Donc po ya babani, po azosambela po moto abika, kasi soki ngambo osambela te, bato babika na AVC te. Po bato akendaka hôpital, baya bomongo, baya bosuki, bato bakufi na liwa, bazola mpe na eloko te, bazwi babiki. Ça veut dire que eza un, d'abord eza na prière, ya mibale eza hôpital. Soki bakini ya bahôpital, basema mpe soki mingi ezalaki makasi, puis depuis ezalaki makasi, ezalaki évolue. Lelo Daniel, pasteur de la foi, alobaka, alobi eza na cinq comédien bakokufa, bakolanda soki boreporte vous te, soki bosambeli te, soki boyebi Nzambe te, ifungola yango, boyebi Nzambe te, ezala mpenza mabe. Yango wana tokomona lelo bato baya kokufa, tokomona lelo mabe ezosalema, tokomona lelo mabe en génération en génération, makambo mabe ezokotama. Tobanga Nzambe éternel ebika, mpo toyebi mokolo te, toyebi mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Banga kosambela. Liwa ya Diana ete ya biso, ete ya bandeko na biso bacomédien, baactrice comédien, baactrice comédienne, bochange mutu na mutu ayeba eloko nini azoluka. Dans le 21e siècle, répondons-nous. Cherchez Dieu. Boyeba Nzambe. Ndeti nga Leketshou na bokasi na nga na Kingabwe, nalingaka na nga sous problème te. Po Daniel moto akoyedo na vie ayebi te, nga koko na nga akota campus, avanda na hôpital. Bato bayedaka bato ya bafamille ya bato te. Bato ka yo wana ye na hôpital ye kosunga bato, azoyede, azolesa, azolatisa yo. Na ye mokili on sait jamais, tobanga Nzambe. Yango lelo yango olinga moto nyonso na vie azalaka bien. Yo ozotya motema peut-être na famille to na ndeko, mais famille peut-être akosokipe na yo te ndenge moto mosusu akosokipe na yo. Oui, bon, fond famille eza bien esoutenaka. Nde bana ba kosoutenir yo. Yango namona bana ndeko na nga basi na mibali soki nazwi problème bazalaka liboso, bayaka liboso na nga bafamille ya. C'est-à-dire que to éviter ba problème. Toboya makambo toyebi mokolo te. Esala mpasi moto moko osolaka ne toyoki akufi. Onyongaka yango na motema mais oyeba ndenge oya matanga te, ndenge okopusana te. Eza mabe makasi. Diana eloko ekomeli ye, tokondane te mpe toluka mpe moto asali yango te. Totala oyo biso totikali. Ekoteya biso ndenge nini? Bato bakolobela biso ndenge nini? Yo Diana ake, bongo lobi soki Daniel Ebika mpe ake. Na kosala crise. Surtout liwa na ye. Eza de somo. Mais déjà, avec les rumeurs toujours, parce que même la vie quand jeté un coup d'œil déjà de l'autre côté pour la rumeur, qui par rapport déjà quand elle était encore en vie, tu sais, avec les on-dit, entre Yann Nene, Gabriel, entre eux, ndenge bazwanaki mwa makambo baéchange wana nde moto ebimaki na bacommentaire na to baosana ya Gabriel mpe ebe eteke Daniel akufa, Daniel mpe ayeba ateke akufa. Makambo to ankesaka na vie yango ebotela biso mambo ebele. Ata yo moko Daniel oza wana, si so ozomona ozotourne mpe trop, toza baproblème oyo estressaka yo, mais ozoka ata kotourne te, yaka problème te. Mpo Leketshou alobelaki yo mabe mpe ya problème te, ka po te na mabe d'après osala no émission to ezaka problème te, ka po boye. Non, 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 ya des problèmes eza biso na mitema oyo tokoki kosupporte yango te, tokoyeba yango te. Tu vois, Daniel Ebika? Oui. Eza bongo, il faut to se protéger, faut toyeba Nzambe. Liwa ya Diane te ya biso, surtout na bandeko na biso ya basi, bati kotia ya Gabi nini, bati kobimisa ye lokwa. Non, toteya mpe ya Gabi, ya Gabi azala na ye bien, na ya Gabi mpe aevite na ye, parce que olamu na ye elongo obimisa ye mabe epai ya bato. Tu vois, olamu na elongo obimisa ye mabe. Olamu na ezalaki nini déjà? Olamu na ye azwaka leki na niveau ya leki azali. Omwa likambo mosusu leki bakola des fois lope leki, ntango ozocomprendre esprit na yo yaya wana koloba yaka biso aza boye, bakendaka ne boye, yo baleki bakomi kopese mpe na mokili oyo eza etia Gabi lokwa ye lisuma oyo to likambo oyo asali mabe. To protéger ya Gabi. Mais tu sais que tout le monde en parle par rapport aussi à Bon, parler na nini? Parce que eza na comédien moko toleka na TV, Gabriel moto obomi nani, Yana aza na ye te, aza na ye te mpo ozala na ye te. Émission de part et d'autre, mon Anse Luzolo asalaki émission moko ezalaki en direct déjà par rapport ya badire bino ser na biso azwaki rage ndenge so azoloba awa, donc so azwi likambo boye, mais azalaki bongo te, akoma bongo comment? Il y a des gens qui se posent des questions aussi sur ça. Si kozala mpe tension ezolobisa moto makasi. Sérieux? Peut-être po tension eza biloko moko boye ozoluka, ezomatisa, ezopesa bakanda, parce que tension kaka moto aza na zemi, zemi ntongo okokoma na zemi, ozoyeba eloko ozocontrôle te. Basakoma mwasi mosusu alingako mingi, mais awa na zemi yango kosingo ere nyonso eza kaka bobakisa batension mama ebele ebele. Toyede ndeko na biso ya Gabi, totika na mpo Diana akufi. Ata tosali bajugement, tolingi te baraison lokola Diana aza te. Diana mwa yebi eloko ye akufelaki, baki okanaka so Fifi Miel o Fifi Miel abimaka soki na Herve Aurore, azalaki mobali ya Diana, baviangulaka, babotali mwana, Fifi abotola. Tokozwa na biso conclusion te. Lelo Fifi akomi na culpabilité ya kokende kotya ta profil ya Diana po atiaki ye, alongoli yango. Bandeko na ngai Turquie, bokondane bolamu mpe ya Fifi mpe eza ebele na bino bozalaki nde na Turquie, boyebaka makambo oyo te. To éviter Daniel Ebika. Mabe eza nango, malamu mpe ya moto mpe ezali. Dani akufi, Diana akufi, boso Fifi mpe akufi na souci ke wala se eloko oyo okanaki te. Nde tomonaki vie na réunion ya Queen rage ya kobanga mpo oyo te lokola vie azali na problème te, amoniki eza yango babanalité, aza bajeune baza kosala bolingo babikimbana na bango bazalaka, aza babiloko ya ye, bazala trop na Diana epai ya Major Bisadidi. Yani aza ndeko na ye, sœur na ye. Bongo soki esanga soki souci bo basise Diana asala wana, azwaki maîtrise te to azwaki charisme ya te ya kobomba te ya kosala biso barisi ezwaka. Nasoleka so azalaki kala te, naso avandi boye, fo Jorvi aye boye, fo amela masanga nito, okosomba mpo mbongo ekomi pasi. Voilà, qu'est-ce qu'on peut retenir déjà rapidement? Totika, tobongwana, tosambela. Mabe ezali kitoko te. Diana akufi bongo, batikali po bao batikali. Repentons-nous, bientôt là Dieu va tirer au ciel. Hein? Repentons-nous. Mais déjà, kotala liwa ndenge ekomi, omona kuna balobaki boye, kuna Fifi asali boye, kuna boye. Est-ce qu'on peut donner aujourd'hui? Ah. Mike Latrichesse raison par rapport à dire nalobaki entre parenthèses. Yaya, opesa raison ndenge mabe so eza nango kaka mabe esalama na parce que Mike eba mpe Diana okufa, alobaki ne mpe ka oyo eyaki na moto ti en mpe posani eye nango. Repentons-nous seulement. Mpe songisongi eza makasi na monde ya théâtre. Arrêtez, arrêtez mpenza, c'est ça. Mais déjà lelo tomoni disparition moko oyo esalami, raccordement esalami entre yo na ndeko Nakabwani na ye te, aza ndeko nanga, atikaka ndeko nanga, nanga na problème te, nakabwani mpe na ye. Embarras. Embarras déjà, choc eyenda bukanga na WhatsApp, na problème na ye te. Mais quelque part moko otali boyebi choqué. Achoqué na nini? Achoqué na ngai te, ayebiki na choqué na ngai te. Nazalaka important, peut-être elobi te, lobi kuna na ya kala, aza ndeko na ngai. Ozalaki te. Po akobloquer moto ndenge amoni importance wana te. Ok, importance ya loka pour l'instant eza te, yango donc fa bloquer. Le jour oyo okoma important, badébloquer. To ya débloquer nga, na bloquer. Soit débloquer yo, bloquer. Sans rancune. Tu as beaucoup de regrets. Makasi. Comment? Na comportement obloquer nga kwana bana ndeko na nga, problème te. Parce que obundaki kupa guerre ya 45. Ah, eza important te ya kozongisa baarchive mpe koyebisa bato, mokili eyebi na mokasi, c'est pas important. Ti ezosala baanalyse na coin nango. Diana akufi, tolinga te so problème, tosenga na bapardon ya toteyama. Ah, tu as compris que non, okini eza nango na ntina te. Eza te, nde na pema boye, yo vraiment mpona bando bwaki lelo aza na bato combien fa natiaka ye mpo aza seul homme sur terre. To arrêté, aza na temps na te, nga te. Voilà. Donc quand on est encore en vie, tomeka mpe kozalaka bien, parce que lelo soki omoni pardon te, kosola na moto te, mais rancune te. Évidemment. Eza na kwenga mpe aza na kwenga, mais sans rancune. Ayebi kengaki mingi, balingaka mingi, oyo azwi décision na ye, eyebi dépendre kaka na ye, nga na problème na ye te. Mais déjà ntango oyememama bongo, lelo tomoni ndeko akufi oyo Diana, mais nakoma mona moto so azolela, yebisa ngai, esalanga boye, yebisa boye boye. C'était pas le temps ya kosenga bolimbisi, ezalaki na temps ntango ozalaki en vie. Ata bozalaki na baproblème, ata boyokana na bino, bosokola te, mais ayebake naza na problème na Diana te, Diana na problème na Fatu te, eza important. Eyango ete ya biso totikali toyokana. Mais tu savais déjà que assistance na yo to présence na kati ya fête ya Grâce pose problème. Est-ce que yo moko seulement oyebaki yango? Eza yango mpoma opose te, daya eleka na Te, yo oyebaki yango eleka, je sais. Nayebaki eloko te, ezala te, parce que si Grâce azwi kobala libala, Grâce ebongaki kaka biso ozala kozala kitoko, eloko eza nango te, eloko mpe eleka nango te. Retombées moko eza te, Daniel, te, eza kutu nango te, retombées eza nango te. Mais retombées yango wana, si c'était pas le cas, est-ce que bakobloquer? E mosu akobloquer mpe ezaka akanda, mais na vrai cœur alingaka. Na kanda mpona? Peut-être na makambo oyo azomona, oyo azomona, oyo esepelisi. Peut-être. Odécevoir. Toza na famille, tokobebana mpe, c'est normal. Mais plutôt presque ye soit débloqué, soit bloqué, parce que vous êtes en famille. Kasi mpe eza mbala liboso, ntako bloquer mbala liboso mibale, mais c'est comme de trop. Bloka bloka. Peut-être. Asomisana. Eza choquaka na moto olingi mingi, surtout asala biloko moko boye oyo akobengo mpe ayebi so tika esala mabe, mpe azo aréagir mbala moko ndenge atali peut-être amour wana te, bolingo wana te, c'est pas important, tosala makambo na biso, tosala te na Mais déjà, entre autres, tomoni ndeko na ami moko oyo ozalaka ni aire nyonso na ndeko na yo, selon toi, en tant que homme, parce que naza na moto na ye te, naza mpe na problème na ye te, na Yvette wana eza bango balingwala bana bakota yango te, ete ya bango Diana akufi, eke bakuma te, moko asenga pardon, Karine elimbisanga, Yvette elimbisanga, yaya moko biso baka awafinga bawaga te. Ebemba Yvette, ebemba Karine, bango mibale moko bayoka pasi parce que balinganaki mingi, bazali baninga. C'est deux choses différentes. Moto bomesali, bokangamaki wana, olobela ye na moto, bovanda, bolia, bosala bebele. Hey, Daniel. Mais ce genre de vérité, peut-être où ils ont s'annoncer la télé, est-ce que ça dérange pas moralement? Etalinga te, eza maba alingwala nga vi na bango, ata mikolo nga vi nasali, bavi basali nga na nasali na nga te. Ah bon? Oui, avi basali nga, nasali yango te. Naza obligé wakota makambo wana po conseil napesa esimba te. So nasala nini? Namiboma, namikata, namikwanza? Mais tu étais là motivé juste, il y a ça dans conseil après les tombé. Bah oui. Tana otalobi Alobi. Te, ngai te, te, ngai naza eloko koloba te, eza ngai eloko koloba te, Daniel. Ça veut dire que chacun portera sa propre charge. Mais tu savais que Edouard Kadina qui pouvait retomber à la bonne. Il fallait pas le faire, il fallait juste annoncer, il fallait juste. Retombe eza te mpe eza kozala te. Nabi chacun portera sa propre charge. Ngai aza na problème na motu te, parce que olinga mpe motu abebisa te ya motu te. Mokili eyebi oyo Lekecu aza. Ye des gens baotraite nga Lekecu mamba Karine, oloba te ceceri, me makambo bacomédie otelemi. Non, naza mopanzi sango. Alobi jour Karine alingai ya mpe na émission à répondre Yvette, je suis là, je suis là et ensemble na kondima kotia micro. Mais nga nafinga, naleka nafinga Karine to Yvette to Ndecece, nakosala na ngai yango ti babenga ngai yuma. Je vais nameka koposte kaka photo moko yeke. Combien de mama babenganga? Hey, Daniel, naza mwana bamama, niko mtoto bamama. Mi nachoka bitu, nachoka, nachoka, niko tafuta vie yangu, niko tafuta vie yangu. Nachoka vitu ya ovyo ovyo kwa internet, vitu ya taille ya personnalité na nishaweza nachoka. Voilà, juste pour finir déjà, la rythme ya baactivité pour la partie déjà ya biso tiala jusque là, programme c'est ça. Nebimi te, tozalaka programme oyo famille ekende mpona eloko bato bakende na famille na bango po bayeba nini ezoleka, c'est ça. Si c'était le cas, les Kichou, baproposer les Kichou pour la place. Kaka na cinquantaine po baplace eza te. Ah, donc cinquantenaire, ok, c'est ok, directement pour moi. Ok, merci beaucoup. Merci Daniel Ebika. Eloko nazoteya yo Daniel, Aruna, s'il vous plaît, tu nous dérange. Eloko nazoteya yo Daniel, talaka internet. Otalaka internet te, oyebaka actualité te, oza malili malili, oza mayele, mozoyeba eloko ozoexploite na nzoto na yo. Esprit, exploite mayele na yo, bimisa de meilleur na yo, ozala grand mpo ozala célèbre so makasi. Yaya, ozwaka bacomédie bayebani biso, oleki na télé, surprise na yo, bakotala bango, bakoyeba bango. Et pourquoi pas tu voulais pas écraser motu na motu, po écrasaka? Merci pour les conseils déjà. Ça n'est fini pour aujourd'hui, messieurs et dames. Fidèles téléspectateurs, déjà comprenez, c'est les Ketchou, hein, on s'est habitué déjà comme ça. Donc l'heure de séparation est arrivée, vaut mieux la fin d'une chose qui est son commencement. On a eu quand même à passer des bons moments pour parler des actualités. Vous avez compris de long et large. Et justement déjà par là, déjà pour dire un grand merci à notre papa, papa Paul Fiki pour maman Nathalie, pourquoi pas à Cynthia Ali Moumouche, et dire encore un grand merci à Anake Kodia le silencieux d'or, et pourquoi pas aussi à Marc Mokonzi, et pourquoi pas aussi à le Djogo. Bon séjour à Kinshasa déjà, Christian Linda, ma boss, côté Maya Mama Ornella, merci d'être là toujours. Appel et ça là, bien déjà de savoir que tu es à Kinshasa. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc si Dieu ne revient pas. Hein? Merci à vos séjours à Kina, Jonathan Bolingue Pambi, c'est ça. On a aussi guerre entre Jonathan et Nacha problème nini? Depuis là na Lubumbashi na mwana nini maman. Nalia na ngai pe te. Eloko pe te yaka mo Oscar Marie le dernier en freelance. Emilada en freelance. Tia Luinda ma boss. Eza problème te, boss aye na famille na ye, aza joueur na biso ya mboka, alingaka ye mingi, mais ali nanga. Mais Oscar Marie que nalia bango baometo, ata songisongi ekotaki, mais alia bango. Ça n'est fini pour aujourd'hui, comprenez, c'est l'ambiance. Si Dieu ne revient pas, on va se retrouver dans le prochain numéro pour parler de notre rubrique. Un grand merci à Bino Nyonso et c'était là l'ambiance. Merci à la présidente Jordi Mwanda, merci d'être là. Et donc Jini Mwana Lemba. Mwanda Lemba déjà. Aza mwindu. Le pardon, hein? Nyonso ya Jini mwindu, mwindu, mwindu. Nyonso ya Jini mwindu, comment ça? Aza cafieuse. Oh. So ngai soki naza nde soki mwasi, nga bima na Jini mpona atiaka zemi, mpona bota bana baka po Jini ezotali ye apembeka te, aa bacafiose, mibali bazalaka cafiose. Ozotala Chini, Chini so otala esekeli na ye. Et puis c'est mon pour ça, et puis c'est mon ah, j'ai pas envie. On dit bye déjà. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.